Mosali ya Nzambe na betise moko ya mokie ya profite alatika basali ya Nzambe, ye kutu mosali ya Nzambe azosala bo ebongo biso. Obosani ke pasteur mpe aza motu, obosani ke pasteur mpe aza na badésir charnel lokola motu nyonso. Alalaka, alamukaka, asambelaka avant lala, asaka lokola yo. Moto aza ange te. Émission bakende na ondima na nga te, eh. Merci beaucoup à tous les abonnés de Dada International TV. Merci pour la confiance, surtout pour la considération. Bopona biso, botia biso na mitema na bino, bopesa biso confiance, hein. Ya kolandaka toujours Dada International TV, bo continuer na kotalaka biso et surtout ba oyo nanu basabona te, ntango kotala biso, bo s'abonner directement et puis massivement sur Dada International TV. C'est votre émission Plusieurs options avec Dada International, la femme a plusieurs options. Babino basaka mingi lisusu, la femme influence. Merci beaucoup à Christian Sonzo derrière la caméra pour les images. Merci à Dieu Mundirba, le réalisateur de cette émission et surtout le coordonnateur de cette chaîne-là, Dada International TV. Et donc depuis tokola, tobotama, on a eu toujours attendu parler makambo ya YouTube na ya internet. Ezalaka nde ezalaka boye te, ezalaki kaka komona moto po akota internet, soit asala na poto boye na boye. Mais par la grâce de Dieu, na technologie mpe ndenge ezo évolue, oyo osalaki internet eyo ya na Congo, partout dans le monde entier. On n'a pas compris ce qui se passe na ba YouTube. YouTube ekomi place ya kofinga, internet ekomi place ya bacompte à rendre, internet ekomi lieu oyo mosusu aza na problème na yo, po alobela yo, public eyeba, il faut aleka na internet. Dans l'ensemble ya Dada International TV nde tomekaka un peu koréfléchir, penser à cela, si c'est bon, ce n'est pas bon. Bon, internet eza bien, ezofacilite biso communication, ezofacilite biso na kosolola, komona bato mosusu tomonaka kala, toyokaka kaka lisolo ya ndeko moko un tel, mais à travers réseaux sociaux tokomaka komonana, kosolola. Donc ça fait vraiment du bien. Baami mosusu totanga na baprimaire, esalaki tose retrouve encore na à travers internet. Le mal en est que lelo ekomi mabe makasi, surtout makambo ya bavideo oyo ezocircule du jour au jour, bavideo du jour au jour, bafoto ya mitakala. Toloba bongo, heure nyonso toza na bana, toza na bafamille, toza na baparent, toza na baami oyo mosusu bosala intimité te, akomona nudité na yo te, ma à travers réseaux sociaux bato bazodécouvrir biso du jour au jour. On a y pensé à ça. Nga personnellement, je n'ai pas aimé, je n'ai pas aimé. Soki tosala video to photo, totindaka eloko nango ata pede nada. Biso nyonso totinda bafoto, toa na bafoto, tokowangana ta. C'était par amour. So esili, tolongoli, toboyani, olongoli. Pourquoi garder photo oyo eza ya moto oyo oyebaka, bopartageaka na ye temps moko boye, mpo na olukaka jour oyoki ta mosusu abali yo, obwaki to azwi problème to aboyi yo, nde yo le temps okoprofite mpona kosambwisa moto azalaki partenaire na yo na moment moko boye? Non, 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 non. Toza na mécontentement ya makambo wana. Esuka ata biso na biso te, toso te. Eta ekomi ntina basali ya Nzambe, ekomi ntina basali ya Nzambe. C'est que moi je sais, kobima nango na mosala ya Nzambe or ya mariage ezalaka nao mabe. Loba peut-être nayebi te, loba peut-être bokende dans le mariage là à se présenter devant la famille, devant Dieu, wana ezalaka bien. Kobima nango na mosala ya Nzambe boye, bango bazalaka na bango na baproblème na bango, olongoli na baproblème ya famille na ye, baproblème ya vie na ye, ozwi sikoyo baproblème oyo bazalaka nango na baeglise. Dada International aza na problème oyo boye, aluki pasteur. Dada International aza na problème oyo, aluki mare top. Aza na problème oyo boye, prince liaka naka naluki. Bongo nde tozalaka. Sikoyo moto abongo oyo oki ebima na ye, toadonda bamalédiction ya bamibali mosusu. Ta mosusu obima na bango, otikala na malédiction. 1 plus 1 égale 1. Mwa mobali wana bobima na ye, ta mosusu akenda bima na ndoki, yo oyebi te. Par amour bobimi na ye, atikali yo yoki ndoki, toyebi te. Aloki obimi na mosala ya Nzambe, kosuka bongo te. Obi osambwisa ye, esala nini? So ewendedi akwei, oganye nini? Ata tokoma okosa kaka, nabungisa ye telefone, nakweyisa, ekoma nango kaka raison. Na mibali na basi tokomaka. J'avais fait tomber le téléphone, mon amour. Excuse-moi. Est-ce que nga na okosala? Eh, bongo bato basala bongo, bilongi eyebanaka. Bilongi eyebanaka. Eyebanaka te. To mpe tosala intimité wana, eza kaka par amour. Surtout bato baamour à distance nde mpena mingi nde esalisaka biso babiloko wana. Mposo oza na mobali nomo, omonaka chaque fois, bon, sentiment ekoya nango mpe, mais souvent eza na bato oyo baza mosika. Tozalaki awa na problème ya papa na biso, frère na biso Mike Alambai na Peniel. Bango kutu eza nango bavideo te. Oh, Mike Alambai ndumba, oh, boye na boye. Koto toke na Peniel, ayebi obomba mobali te, boye na boye. Eleki, ememi vent wana, esimbi bana Nzambe. Vent wana eleki, tokomi na problème ya Herman, mon frère que je salue, mwana mama Herman Kasolo. Bopublier Herman na ye, olanda mwana mama na makasi nyonso. Nga mpenza nabengaki homme fort, affronter problème le même jour na balarme na misu, mais atalaki ki Herman te. Ako mpe oleka na TV te, mais aleki na TV, asengi bapardon na bapapa na bamama na belle famille, ma belle, babisous. Asengi baexcuse, affronter problème, atikali mpe kaka ya okweya te, atelemi. Tolongwe na Herman kuna, Eliane mpe abimi. Ntango babanda relation na 15 ans, toyeba te, eh? Ntango bakóma na 20 ans, toyeba ye te. Mais so ekomi ntango ekomi likambo ya justice, ekomi likambo baparent baintervenir, ekomi likambo ya oleka na télévision ya biso nini. Nyonso nde ezaka moyen moyo oluka mpona kosalir basali na Nzambe ya biso nini. Poni ntango bobandaki, ntango bapesaki oyo bambongo, bosala ye boye, bolukaka bato te. Tala kutu na ya na obimela Moïse Mbiye, tala apesaka biso boye, ezalaki te. Ekomi sikoyo problème no, bokomi koakosa bato. Oh, mponi masumu na bino, bolingi bomemisa bato nyonso masumu, mpo moto nyonso ayokaka pusa Dada International wana video te. Naoki video ya Moïse Mbiye ebimi wana yango te, Eliani ebimi. Omoni ya Moïse Mbiye, ya Michael mbe video ezalaka te. Ya Michel Bakenda oza na video te, ezalaka te, eza te, eza photo, eza video te. Moto azoluka kaka yeba, asenga kaka amona, mpo miso elingaka kaka komona. Toyomona ndeko na biso Eliane, sœur na biso, aleki na baémission ya baconfrère mosusu, aexpliquer baproblème ndenge ezalaki na mai na miso. Likambo ya Gege déjà mpe ebima, eningisa mpe mboka. Ye mpe abandeli lisusu makambo eza ebele, aza na besoin baama Nzambe eza ya sauve. Toyebi mpe te soki eza ya solo to mpe eza ya lokuta. Toza kaka a au milieu du village, tokotela ni oyo ni mwasi ni mobali. Baproblème Eliane eye, tozomona bino mo bomona nde die mundu baobalancer bavideo, bino mo bobando bomona nde bafoto ezoleka ya mutu na mutu na problème na ye. Eliane alobi, asali baémission, alongwe wana te, ake parquet na grande instance kuna. Nini, dossier ya pasteur na biso Moïse Mbiye ekoti video, bavideo ezali mo naa na baproblème naa na oloba. Eliane amatisi bato batension, elobi nango Papi Kader, naolala retard, nakomolala retard mpo na ozela ya na nga Kader, mpo nde Anse Luzolo ya motema. Tozeli bavideo, tozeli Eliane aloba. Eliane alobaka te, tomona pu du coup ayosamba mo émission. Réseaux sociaux mpe nde ezalaka kaka, moto akokoma ne bikomakoma. Moto moko akoka kocréer compte na nkombo na nga, akomi na ye ka bikomakoma, tie photo, bato mpe baloba: "Dada International aloba boye, Dada International." Baoyo bayebi Dada bayebi ke Dada akoloba oyo akosala boye te. Tomona mpe boye eleki Eliane ye oloba. So Eliane aza na 20 ans, nga na age nini? Ebimi suka na internet. Tolale, tolamuki, oyo makambo ya video ya motakala ezali. Tokaa mpe soni ko, toka soni, toka soni ya biloko ya bongo. Ntango tokendaka deya na église, tozozala fermi. Babiloko mosusu faut totikaka mpo na lokumu ya Nzambe, faut totikaka, eza bien te. Bandeko na nga basi, surtout biso basi, lobi faut tobala. Mobali olinga yo, ngai aloba yango, mobali na nga akolinga nga, convaincre famille ne. Soki famille baboyi te, baboyi plutôt, est ce que mobali oyo obala oka ye moko aye na famille ka ye moko, mobali ye moko aye na kaza masanga, ye moko alati veste ye moko? Non, bayaka na famille, bayaka na bato ya accompagner, baaccompagner. Problème eza nini? Est ce que s'il y a un problème, il faut toleka kaka na internet? Il faut toleka kaka na internet? Na bato bayeba problème te, il faut bayeba problème. Bato bayebaki yo te, il faut bayeba yo. Ya sœur Eliane oyo bazobenga lelo ye oyo, parce que azalaki na kati ya clip aye oyo. Peuple de Dieu eza vraiment dessus. Toza na bato mosusu bazala na bango bandimi ya likolo moko libanda, likolo moko na kati. Il suffit ka mosali na Nzambe apengwa, ye mpe apengwi. Bakondima na bango ezala na mosali na epa mosali na Nzambe. So ye pasteur azoyi église te nde na église na nga na ndosambela na monga fula mieza epa pasteur na nga Josué Chimpanga. Pasteur azalaki ka suka voyage, aki ata Afrique du Sud. Mikolo wana omona bato baoye so église te. Pasteur alobi: "Oh, siko bino soki ngai na voyage na bino." Donc bato mosusu nde bazala na bakondima na bango ezalaki epa basali na Nzambe. Il suffit amona kaka mosali na Nzambe na bétise moko ya mokie, ye aprofite, alatika basali na Nzambe. Ye kutu mosali na Nzambe azosala boye, ebongo biso? Obosani ke pasteur mpe aza motu, obosani ke pasteur mpe aza na badésir charnel lokola motu nyonso. Alalaka, lamukaka, asambelaka avant lala, asaka lokola yo. Moto aza ange te, aza ange te. Oyo bino bolingi bapasteur bakoma parfait, bakoma parfait te. So ezalaki bakoma parfait, balinga babalaka te. Lokola bazobalaka, change mpe abalaki mpe adivorce mpe abali mpe azobota mpe te, mpona kolakisaki aza mutu, akoma Nzambe te. Mais sauf que bango bana bandenge moko boye, fo bazala mpe banzela. Tomoni dossier na parquet, nayebi nanga droit te mpe ya son âme mon père moto azalaki avocat. Biso toyebi droit te, moyen tosamba dossier wana eza te. Tozelaka justice mpe ya mokili na ya Nzambe esala makambo nango. Nde tozozela kuna, bazozela pasteur kuna mpe pasteur aza te. Pasteur Moïse oza na France, na Londres, akoyaka kaka. Toza mpe kaka ana bacaméra na biso akao. Biso mpe bato ya internet nde place tolukaka ti bino nyonso, ata 15 000 chaîne tokosanganaka wana. Toloba mpe nao na bapasteur na biso, bapapa, nalinga kobenga bino bapapa. Bino nde motu botelemaka likolo, totala, boza bamodèle na biso. Toboyi te ke c'est Jésus Christ qui est le chemin, la vérité et la vie, mais a mpe bino mpe bofo bozalaka baexemplaire, ata mpona yo moko te, mpona bapeuple ya Nzambe, mpona baeglise, mpona corps de Christ. Okoki mpe kaka koloba: "Non, non, non." Soki mpe eza ya solo to ya lokuta, ata eza ya solo, ata eza ya lokuta, kolukaka moyen oboma moto, kobenga sœur, bobanda obengana, bobanda omonana. So mpe ya solo mpe ya lokuta, eyebi kaka bino mibale. Mais mpo ni ntango ya problème bokoki kosola te? Mpo ni ntango ya problème mpo bato baintervenir? Mpo ni ntango ya problème mpo biso tomona babi? Est ce que biso nde toza toza na besoin omona banudité ya bato? Elo depuis décembre ti tokoti janvier, yake bavideo ezobima, bafoto. Pourquoi kosala peuple de Dieu bongo? Elo nini babongisaka te? Bato kutu babalana, bafandisa famille, mobali asesacrifie, apesa moko masanga, problème kutu ebimama, basolola. Ngai nayebi pasteur moko na point ya divorce, mwasi utake 2 ans, mais bazongana lelo, baboti mpe lisusu. Aa na église monene na Gombe, na ntanga akomboni te mpo aza mosali na Nzambe oyo ayebani makasi. Mais lorsqu'il y a un problème, boluki terrain d'entente moko, bosololi, koyoka baparent ya Eliane. Baza mo mpe bato moko bomuna bana bao matata te, bana bao matata te. Ata kutu barumeur eyebimaki o nani Eliane eza na bato bazotinda ye mpona oluka kohumilie mosali na Nzambe. Yo mpe ti oyoki bongo, lukaka sœur oyo Eliane aosala bongo mpo aza fan na pasteur. Pasteur alobaki akobala ye, abali ye te, atiki. Ebongo aza moto ya mobali ya liboso apromettre libala, réalise te. Biso mpe baprometa biso mabala, toboyana na biso na mibala, la vie continue. Mokolo okuta na numéro ya chaussure nonga, aloba mokolo nakuta na numéro ya chaussure nanga eswa te, eza 38 mpena ya pete, pena ekotinga mpena kitoko, nalotango banda ntango ti butu, oyoka pasi. Bible kuta olobi: lona na ntongo, lona na midi, lona na poko, oyebi oyo ebota te. Ma chère, se mobali oyo bovivre esimbi te, ochange, ochange na yo ka ndenge olona wana. Mokolo okutana na oyo, soki malona midi, soki ya poko esimbi, heureux mariage à vous. Mpo nini koluka kohumilie basali na Nzambe na modèle oyo? Basali na Nzambe, bino mpe botika boye. Bapeuple de Dieu ezobeta mabaku. Boza bato, boza na baposa nzoto ndenge biso nyonso tozoyoka, mais boyeba kose respecter. Botalaka même église, baeglise oyo bozokamba. Soki boza na ba problème, mpo nini boyaka nango na ba réseaux sociaux? Eza kitoko te, eza kitoko te. Bozo affecter bana Nzambe. Combien soki tozwi mpena ko, soki mpena tobi tozwi temps mpena na Dada International TV, tobi toleka boye, c'est parce que toyoki peuple de Dieu ndenge ezoloba e bango kutu yango bazalaka na kisi. Hi, nga kutu na ndimaka nte te. Hi, bayebaki kaka bango oyo mpena tandela fe Nzambe azobimisa bango na poisa, elakisa misala na bango na ba vie na bango ya mabe bazala no. Mpo nini kopesa diable place? Mpo nini kopesa bato place baloba place bakoloba te? Bapapa na ngai, na bana numéro na bino te, me nakomeli bino ata na ba WhatsApp. Mpo na nini kopesa diable espace? Mpo na nini kopesa bato posa koloba kaka? Mpo na nini nono elobi nango ata nani, confrère nanga moko abi, mpo nini balingi komema, mpo nini balingi bomemisa biso kaka masumu? Totala kaka eloko tokotala te. Enfin lelo oyo video ya Moïse Mbiye ebimi. Nga atali video wana kitoko ya papa te, eza kaka moto moko bakokani na ye débat mpe te, eza ye, eza video ya kala ya 2015. Sœur ana déjà bala. Tala niveau ta video yango wana eleka, bino mo botala. Est ce que wana mpena boomona wana eza pasteur Moïse Mbiye? Eya naoka moto moko aza kaka na favori ndeti ye, aa na mwa libumu monene ndeti ye, toyebi te. Esala mabe, esala mabe. Ba problème oyo vraiment ezosala mabe, mabe makasi. Nga mpena, mpo na nga, nasolola nga nde na basali na Nzambe, nga naosola nde na basali na Nzambe, bandimi kutu te. Nayeba kala pasteur Mira Miracle anoyo te epa pasteur na biso Jonathan Mulaba, napesi ye mbote. Ayebisa biso bi mondimi aka mondimi so eloko nyonso boyesi yango babenga biso bandimi, tondima nyonso na ya mabe na ya malamu, biso tondima kaka yango. Nga ningi na naswanaka na ba pasteur, bapapa ye, bapapa, botala église ya Nzambe, botala peuple de Dieu, botala mikumba oyo Nzambe apesa bino. Tos'emporter te na sentiment. Toza bato, nzoto ekolemba, ekokweya, ekokóma na posa. Mais tala osala na nani, mpo eza na bato mosusu babangaka makambo, eya na bato mosusu babangaka makambo. Nga ndeti nga, so ba publier nga nde Herman alekani, nga na oleka na nga te. E nga na oleka na nga te, na oleka na nga na émission te, nga na okoka kutu te. Oyo na bando oleka, naloba mpe ke eza nga seke mpena balakisi mpena nga makasi mpena mobimba na nga boye. Mais ka boye nakoka koleka te, nakoka ko affronter problème wana te. Nayoka soni koto natala ba beau frère na nga, natala ba petite sœur na nga, natala bana, ba nièce na nga, ba neveu na nga, baotala mama leki na bango, baotala tante na bango, baotala mama bango, baotala chéri na bango. Donc nakoka te, nayoka pasi. Yango ngai nalingaka basali na Nzambe. Frère Mike Kalamba, si un problème, solola na mwasi na yo, bobongisi. Si s'agit mpe ke d'autre mpe bato mpe bakomoloba mpe nani mpe ezalaka azwa aza na ye nao na bolingo ya mobali ne, soki oza mpe na bolingo ya mobali no, bazonganaka kaka bongo. Bato nde bato batikalaka kaka na soni. Bobongisi na ndenge na bino. Koto mpe frère na Michel Bakenda, papa mo ya Michel Bakenda na ondima na nga te, po elo nini elakisaka eza ye, po ezalaka mpe kaka oh, nani Fally alobaka kata ata motu malgré kota motu emonanaki, mais lopele mpe eza nango na ngambu nango. Bozwi nde bosangisi nde mbomba eza na kaka kosangisela bato mpo omanisa kaka sese. Bato balingi kaka nandimake video wana eza Moïse Mbiye, eza Moïse Mbiye te. Mponi bino bolingi kaka tondimi? Bon, tondimi, kasi eza Moïse Mbiye.